Shalom, shalom, na mabuta bisika nyonso tozali na moi tope na pokwa oyo ezwami bino kolanda émission na biso oyo ezali historique de l'église des réveils. Bipai wapi tozobeta lisolo mpona loba koyeba biso nyonso église des réveils euta wapi ebanda ndenge nini ezalaki ndenge nini etambola ndenge nini mpo tokoma bisika oyo tozali lelo na église des réveils. Ndenge yango oyo mesano tozali na mosali na nzambe ya monene po azali moko ya homme de Dieu oyo abandi mosala nzambe lelo te depuis longtemps ebele bayebi ye ebele bayebi mosala asali na mboka na biso Congo apôtre Anatole toza na ye awa oyo tozobeta na ye masolo tozodéveloppe na ye à ce qui concerne l'historique de l'église des réveils. Nde na boye toki kopesa ye mbote yango ya kobanda émission na biso ya lelo. Bonjour apôtre. Bonjour Ndeko Nangai, pasteur Dieudonné. Bonjour Nabandeko Nyoso, Mwazo Landabiso. Merci beaucoup. Lelo, je crois que c'est sous la continuité de la série Nabiso autour de la historique des églises des réveils. Maintenant, ici quand tu soukas pas prochainement, tu l'obéla qui confusion oyo ezali nakati ya basali nzambe et puis basali nzambe belé ba dévier ba bungi ba réalité belé et puis tout le monde ba mususu biloko ya sacerdoce ya kala ya musu nde bazongi ba comme kolata zo cha confusion tozo baté oyo mwasi mobali ba robe ba bloko belé mais ya moto ko tala mozindo ya corruption lelo soki eza na eloko mususu buli kolobela doit moi révision moke pona bande ko mbala ya liboso balanda biso o ba komeka ko retenir lokola moi idée po epesa ba musu posa ya ko continuer kolanda biso na kati émission na biso. Nazo bakisa mbote epai na bao nyonso batie motema na bango na chaîne oyo mpona tina na koyeba vérité oyo ekomi na kati na ba nuage oya confusion oyo mokili ekotisi prochaine oyo solo penda tokokumisa mutu te tozosala mutu te tozosala nkolo chaîne oyo eza kolinga kozongisa bana na nzambe ya RDC pe ya monde na boyebi oyo ezoko bomate la lettre écrite mais la vérité oyo ezali koya selon esprit parce que c'est l'esprit qui donne la vie. L'esprit vivifie et l'esprit c'est Christ. Nde chaîne oyo ezolobela Christ. Ndeko outuko bananga lo bisoki na na mwa ndambo ya kozongela pona ko rappeler ko rafraîchir ma mémoire ya bandeko. Oui, esengeli ndengo na po ezali kambo tozo welela na mutu te tozo kima mbangu te tozo lukandeke bandeko bayeba wapi lelo tokomi na église mingi oyo ebengami église de réveil oyo sengeli ke réveiller RDC pe monde mais lelo ezali kokende kokota na kati na makambo oyo esengeli ke kota te pote kolo ye moko alobaki habite mokili oyo tolinga yango te na makambo na kati na yango. N'aimez pas le monde et les choses qui sont dans le monde. Le système ya monde, ba organisation ya monde, eza ya biso te. Eza ko organiser monde, mais biso tozali organisé par Dieu, établi par Dieu, mpona ko la lumière. Porte lumière de biso église. Alors l'église est bandi ko lakisa que mission nango penza et simbil sauté. Donc ba komi ko recourir na makambo oyo esengeki ba recourir nango te. Mais baza ko bana biso na mukilete ngando ou bien nzete sokelali na mayate umeli ndenge nini ekokoma ngando te. Ekokoma mbisi te. Donc ngando kotika ngando mbisi kotika mbisi koba na kati ya mai kotika koba nyoka kaka nyoka église na kolo eko changer te pour kolo alobaki boye je bâtirai mon église et aucune puissance des ténèbres aucune force du séjour de mort du Séol ne prévaudra contre elle. Donc attention que tout koloba oyo to moni lokola et rétrogradation rétropédalation ya pédalage ya bandeko mususu bazongi na makambo oyo nkolo azaki kotalisa ba pharisiens na ba scribe que bino bolingi kotia bato chaîne komemisa bango mokumba oyo bino boko tombola ta na musapi na bino te. Cela veut dire quoi? La loi
était pour entraîner bana na nzambe babunga bungate. Mais l'esprit est venu pour vivifier, donner la vie et connaître qui est Christ et qui est Dieu. Alors, ce qu'on y a Christ, on y a l'église. Église ndenzoto na nkolo. Église ndendako na ye mo nkolo alobi que je n'habiterai pas dans les maisons faites des mains d'hommes. Mais ye mo ka kofanda wapi? Abi je bâtirai mon église. Cette église ezali bana na nzambe nyonso bako se retrouver partout dans le monde. Mais bazali ko yeba nani azankolo na bango. Po na ngombe, na taba, na mbwa, na meme, na nyau. Bayebaka kolo na bango. Mais église oyo toza kolobela lelo ezongisima tala na mbaleleki to sololi nyonso mibale totalisi na bandeko ba révélation ya bandeko belé. Mais toza kokanga bakombo mingi po tosala lokola bato toza kosala culte des personnalités te. Mais toza koyeba ke eza na bana na nzambe asololaki na bango mpo na mboka oyo mpo na Afrika mpe mpo na monde yango moni topezaki na kombo lokola ya ndeko Jean Schwab parce que ngai nazalaki pe kata na mibunga kala pe kolo na nzela na liloba eyaki na nzela ya mutu wana nakendeki na kososola naza kokende na nzela ya balana na nzela ya botomboki na kobanda komodire oli ya kobenir tika na zonga na droiture nde na zalaki bongo moko ya basali na nzambe po ndeko wana ye moka aza komibenga ndenge boyokaka ndeko Roger oyo azali kolo chaîne oyo tozao lelo kokumisa nzambe mpo na kopesa ye makoki oyo alobaka toujours abi le plus petit. Même ndeko Jean Schwab aza koloba bongo bandeko baza na mikanda nyonso ndeko Jean Schwab akomaki bakotala na se signature na ezalaki le plus petit d'entre vous. Le plus petit d'entre vous a jamais ami benga prophète. Jusqu'à ce que babenga qui est faux prophète na Union européenne mobimba. Mais après ça qui va témoignage makambo nyonso esengeli. Ndeko wana aza moko na bandeko wana. Tozo tanga ndeko muswa utaki na Chine. Akomaki pe akomiseli biso lilobakino awa. Même ndeko Jean Schwab atangaki pe atangaki na kati ba mikanda. Kombo na watchman ni. Azalaki pe na disciple kombo na nani Lee. Witness Lee akufaki na États-Unis. Watchman akufaki na prison na Chine pour l'évangile. Awa na mboka na biso tozwaki pe bandeko ebele. Bamonana kikutuna na bakonzi. Bayebani na kati na sango malamu toza na yango malgré elati lelo monkoto kazaka ya kala oyo église esengeki na kolongola mpona kolata kazaka ya esprit église lelo ezongi nyonso te pour Kolo a mis réservé toujours 7000 hommes. Bon, va fléchir nam devant Baal te. Bazali. Le Kolo a chaîne de Zoro Salao. Ils ont mis solo et belete. Ce qui ont donné un gros sunga. Mais, mingi lelo badana puissance badolo batozana makokinyos. Mendeko awa a proclamé vérité à faire la vérité. Bisonyo sozo talela. Bokonzi na likolo. Recherchez premièrement le royaume. Et tout le reste vous sera donné par surcroît. Nakanisi ndeko na kulingana loba tango mulaiti po minute ya biso za muke malamu opesa mutuna na moi ba question spécifique oyo ya makambo tolobela kimba eleki pona ko kolimbola. Merci beaucoup na éclaircissement au PC. Je crois que mandeko bazo na biso bazo yi esika to uti esika to zo kende na molimo na nzambe na esika to kende ko. Mais OK donc le bien par rapport à Jean Shoah, par rapport à Jean Lee, Bali, Antonio Soana, Bamaki, prophétie à Minelle, on a beaucoup d'ambition, Bamaki évangile à la beaucoup d'ambition. Mais au lobby sous place, au lobby, ils amènent la bande de l'ambition, mais à la beaucoup d'ambition à Congo, où on nous amène à se révéler la carte dans Congo, et puis nous avons appelé ça dans même message à ce qui concerne le beaucoup d'ambition. Parce que tout le monde va mis Balé Misato, oyo penza nzambe ayebisa bango makambo etali mboka na biso pesa ma prophétie et puis bapesa na banani na koki koyebisa yo boyendeko pona na répondre directement na yango boyete na zongeli mwa muke sima ndeko oyo naza kotanga mbala mbala awa Jean Schwab atalisaki alobi mboka wana eza mboka na bilaka minene batu bazali ebele ba oyo nkolo abengisi bango mpona ntina na kolongola boumbu
oyo kutu bato bakene kosala ti baba noteka na bato et la majorité ya bato batekamaki bautaki awa na RDC po bakene kosala mokili ya Amerika ya Brésil na ya bamboka ebele kuna bautaki mingi awa mais kasi na kati na basali bo nzambe akene na kosolola totunaki ndeko Jean Schwab na 1989 totuni ye boye na makomi tolobi toza na ndeko moko awa komona ye Simon Kimbangu est-ce que yo mutu ozo kozwa ba révélation encore ozo solola na yo okoko yebisa biso mutu wana za nani ndeko nazoloba ngai ndi nakomaka mukanda wana pe nazwaki réponse na ye na maboko na ye pe signé et pas Jean Schwab atindi pe alobi ke publier yango o nazoloba na yo uti na nzambe uti na ngai te ndeko wana Simon Kimbangu aza serviteur de Dieu lokola ngai pe nzambe asololi na ye mpo na mboka na bino moko ya ba homme de Dieu oyo asolola kolanda makambo ozomona lelo te nazoloba na yo ngai nazwaki réponse wana naza nano trop jeune na kati na mosala na nzambe na 1989 Jean Schwab akomi mpe na publiaki yango na bato nyonso baoyo bazalaki ko ndeko oyo Jean Schwab alobaki na yano na mukanda oyo nazoloba ete moninga na bino ndeko na bino oyo Simon Kimbangu azali mpe azalaki mosali na nzambe oyo nzambe ayebi lokola ngai mpe lokola yo bongo nazali kotalisa yo ete ndeko wana kolanda oyo ezoleka na kuna epa na bino te po bakomisa ye nzambe bakomisa ye molimo mosantu akomeli ngai naza koloba biloko ya commentaire ya bunyama te nazoloba biloko oyo ndeko Jean Schwab mobotama ya Suisse akomelaki ngai alobi soki ye azalaki mosali na nzambe te ndenge bacolonisateur na bino baboyaki kondima ye mpo na nini boza koyoka lelo baoyo nyonso balandi ye baza koloba ke ezali église de Jésus-Christ sur la terre mpo na nini balobi bongo soki ye azalaki mosali ya Yesu te alors bolanda te baoyo bazali komema sikoyo bino na nzela ya colonisation mpe ya molili baoyo balingi bazongisa bino na batradition mpe na baphilosophie ya bankoko baoyo bayebaki Yesu te mais Simon Kimbangu ayebi Yesu mpe akozala na biso na yo na tango enlèvement ekosalama tokomonana na ye mpo ndeko oyo asololi mpo na Kristo nde ntina mokili eyinaki ye kasi baoyo baye nsima na ye bakomisi ye nzambe bakotelema na esambiselo malamu nde babongola mitema alobaki biloko wana tokozwa banini malobo oyo na 1989 donc c'est qu'à partir de 1989 déjà ils ont battu comme ça déjà c'est mon mais avant cela parce que bandaki depuis kala bandaki yango na bambula moi liboso na 89 oyebi même pourquoi nani avec le maréchal et comme qui lokola une religion d'état bandaki ko kozala pratiquement égal à l'église catholique ndenge tomonaka ou bien à l'église protestante traditionnelle. Il faut l'État a tout na bango point de vue à likambo nyonso oyo l'État linga kamata lokola ba décision. Ezaki pona bongo. Mais kasi ye asailaki l'État te, ye asailaki Yesu Kristo. Ba oyo ba yesima mpona tena na makambo oyo yebani ebele lelo na kati na mokili ya kolia pe komela ya koyeba na pe kombo mata lokola nene ezaki na Babylone. Ouais, nani Nimrod aza mwana ya Kush ba descendant ya nani Lot. Donc tango akeneki koloba ke bakoma kombo bazala grand une grande nation yeba na un grand peuple baloba batonga tout nde oyo biloko ezotongama na kombo na basakoli ebele ndeko Jean Schwab atunaki ngai na historique ya mboka na yo oyebi te ke kimbangisme eza lisusu yango moko te parce que nyonso oyo yoki ebakisi isme eza lisusu oyo ya Yesu te ezali similitude ezali imitation
ezali imitation. Même biso ba chrétien, tozali na christianisme te. Mais chrétienté ya lelo ezongisi biso na christianisme. Et comme fanatisme. Alors que likambo ezali nde spirituel. Ezali nde batu ba yeba mokano na Nzambe kati na Yesu Kristo. Ezali Nzambe ye moko amimonisi. L'incarnation, c'est-à-dire la corporification ya nzoto ya Yesu pote Nzambe akamata nzoto ya mutu pe abanda loba lokola mutu kasi bandeko wana balandaki liloba oyo soki totiki ndeko Simon Kimbangu tozali awa na mboka na biso na bandeko mosusu ebele bayambaki liloba mais bakendeki na nzela ya kobunga mais bayambaki liloba pona tina na kolamusa mboka bamingi soki toleki na kati na koluka koyeba okomona baoyo batikalaki na sembo tikino bakendeki kolongwa na nzoto oyo ya mabele bazongi na mabele lokola papa na biso kolutu na biso Adina Bala travaillaki na kati na nzela na solo bien que nuage ya mokili ebandi koambrouiller makambo yaki na sima mais ndeko wana c'était un homme de réveil soki okei na bao mususu totikali baza ebele naza na ndeko mususu aza na États-Unis sikoyo nakosala lokola nazosala publicité te mais azalaki na bandeko mbiye oyo bazalaki na Sentinelle na apôtre mbiye po bango wana nyonso ezali période oyo biso tobandaki kosala conformément na emoniseli oyo ndeko Jean Charles batalisaki na ndeko Watman oyo ya kuna na Chine batalisaki ke esengeli te bokangama na kati na basinagogue to na batemple po Nzambe akofanda na ndako ya oyo esami na maboko na bato te mais 2 ou 3 oyo bandimi ke Christ aza centre na bango c'est ça l'église nde bao wana nde bakoyamba alors c'est bokene na kotala tenkolo azalaki na tempelo abimi na tempelo afandi libanda komi kobeta na ekuke abi oyo akondima ngai na kokota epa na ye oyo akofungola ngai na kokota donc ezala aza kozonga so na synagogue te mais azokota na ndako. Donc transition de l'église, des synagogues, des temples à la maison. Nde mingi bande kolokola ba Adina Bala ba yaki ezaki pona kotonga te. Ezalaki pona kotonga ndako ya miso te. Ba yaki nde kotonga ecclesia, les appeler, assemblée, tobima na biyanganelo oyo ya système ya religion. Nde yo mone zongi lelo système ya religion parce que religion soko lukiata dictionnaire nini okuta définition oyo eza ya parfaite ezate bakoyebi soka ke c'est un principe humain pour adorer le plus haut, le plus puissant, adorer, rendre gloire à quelqu'un qui est le créateur ou selon ce que nous devons comprendre. Azokanisa. Donc, nde oyo bandekwana mingi sikoyo bazongi na sima bakoti na religion. Religion yangoyo et avalé presque mais biso nyonso te pas totalement parce que biso mosusu toza na kati na religion te. Okomona komi ba ekulusu ya minene, okomona ekomi ba tiatir, ba robe, biloko oyo ya nani ya minene oyo nano et moyen kotanga yango nyonso eza te bato akoyebake toza kovize moto songolo. Mais Nzambe alingi nde toza na religion te parce que religion eza koopose biso na Christ. Christ azali oyo apesi biso vie ya bonzambe mpoke mokili ekoka kozala préparé na Nouvelle Jérusalem. Tala bandeko ya Kibangisi tango bayokaki likambo oyo na nzela na malakisi ya ndeko Kimbangu. Bakanisi ke il faut kotonga mboka kopesa ngo kombo Nouvelle Jérusalem. Te Nouvelle Jérusalem mokande lakisi biso que ezali Christ nde akokitisa yango. Parce que biso ke na likolo te comme les autres disent qu'il y aura 144 000 qui vont aller au ciel et les autres vont rester. Non. Tokozala kaka awa na se
même les 144 000 euros, seulement 144 000 euros en l'air. 144, les alliés depuis Bandeli. Il y a 12 multiplié par 12 au coût de 144, fois tout le temps, il y a un siècle sur les canaux, il y a PC 144 000. Donc, le coup là, échantillon, il y a chaque génération, et qu'on a 12 générations, il y a un Zambé, pour la mur, il y a Jérusalem, il y a 12 fondements, et il y a sa concrétisation et le banazam. Naibite po tango ekozala moke na makambo ebele ya koloba na sika wana mpona toyokisa malamu nzela ya basali mosusu babakisamaki ndenge totangi Dina Mbala, totangi bandeko Mbiye oyo tozalaki na bango na kati na mosolo na ebandeli bamingi mpe baleki oyo babimaki na kati na nzambe malamu lelo bazali babengi bango basali ya minene bazala kati na mboka awo me bamosusu bakomi na nzela oyo tozokoloba lelo ya religion baza kolata bazambala bazali kotambola na bamilangi ya mafuta oyo babengaka huile d'olive huile d'onction alors que onction ezali molimo na nzambe eza nzambe moko kati na biso bakomi otambola na milangi soki aza na yango te akoloba na oyo likambo te il faut yango ezala mouchoir il faut somba il faut sabo bamingi bakoti kuna bamingi akomi obimisa magorodo na libumu na nzoto basizo biloko ndenge na ndenge parce que batiki nzela ya réveil bazongi na religion. La religion nous éloigne de Christ. Biso to bengi oyo émission en restauration, il y a valeur spirituelle, cela veut dire que il y a kozongi sabato na bonzambe oyo nzambe alobaki uta na bakoko oyo baza ba père spirituel il y a église ya nkolo. Apôtre ina chawana mungwa kati ya makambo ozoloba. Ina yeba parce que ndenge ozobeta lisolo ya basali na nzambe oyo même ya biso ya Congo oyo nzambe avisitaki bango basali makambo minene mpe na nzambe. Ina yeba baza showa bata bazali koya papa Simon Kimbangu ozwi papa Edina Bala ozwi basali na nzambe minene époque wana oyo nzambe avisite bango. Abiyema na bazali na ndenge nini par rapport ya lelo bazali kolata ka banzambala bakroa bazona ba prophétie ba wile ou bien bazali kolata pa veste bilamba ka abwele to lati ndeko atane to dolata veste boye lelo comme modèle que pour que ne ko prêcher baninga il faut la veste il faut le français to anglais ozala na traducteur to interprète te kolo asolola ki na langue kombo araméen kolo Yesu langue ya isika mama na ya botaki ye na Galilée ezaki araméen ndo langue azako solola tango ba ko traduire bible biso ya liboso akomia na grec poke ekomela biso bongo biso lelo tokomi na bilamba oyo tokomi ba veste tokomi na ba nani ba tenue ba chasuble na ba biloko mosusu oyo bakombo na français za makasi ndeko ezate bandeko yo tangi ba oyo nyoso bayaki ezala ba pasteur américain ba prophète américain bayaka balandaka Maréchal Mobutu na Gbado balataka bilamba teke balati zambala balati signe songolo croix ya monene te chaîne to non ngai na ndenge tozali aboyo toza bato ya oyo babengi lelo na côté ya ba groupement ba plateforme ba église biso toza ngambo ya bo babengi ba église indépendante indépendance na biso okomona ngai te na kati na plateforme moko songolo parce que basili kozala inondé bakoti kati na déluge mbule se zipi bango ya mukili baza déjà infiltré oui bazoye baté l'ancien prophète alobaki na jeune prophète mosusu alobaki ngai mpe naza prophète lokola yo mais bazolakisa babiki nzambe asi alongwaki oyebi makambo ya Samson kaka ndenge moko nzambe asi aretire ye aza kobunda na makasi na ye c'est ce qui se passe aujourd'hui tika nalata boye mpo bato bakanisake nazali kosalela nzambe nde omoni bazolata bazamba bandeko adina bala alataki bachemise ya mike oui alataki bapolo bapulove banani bachemise manchette oyo ya maboko bikuso ya maboko milai azalaki mutu simple et puis nzambe azolakisa biso que
biso tosengi to dans la sobre et modéré tokoko laxate o tala sapato nakanisi oyo eza mwana moke te ndeko na mboka oyo yebi ke bato mosusu batia lolemu na bango na basapato ya basali na nzambe lolemu po alongola poussière alobi Maria Magdala asalaka te kolo alakisi biso na Rome alobi biloko nyonso ekomamaki liboso ekomami mpo na biso toyeba mpo na nini toyeba nini toyeba baerreur ya kala tokota na erreur wana te tout l'Ancien Testament ezalaki mpona kolakisa biso que loi eyaki comme pédagogue alors makambo wana nyonso kolo ayi kopratike yango nde omoni yango ekomami na baévangile mpona korapele biso mais alobi na kati na Romain mpo mokanda ya Romain eza évangile ya Paul évangile ya Paul oyo babengi Romain mokanda épître de Romain alobi ke biloko wana ezali te mpo biso topratike mais mpo toyeba rétroviseur totala ke baerreur nini bakometaki mpo biso tokometre te bakolambola sapato na yo ndenge nini bakobanda koadore yo ndenge nini batie batapi batie basher na place oyo ke motu mosusu na église akoki komata kuna te babi kuna ezali ya loin de Dieu loin de Dieu nde wana loin c'est Christ biso nyonso ozali bafrère personne ne peut appeler un autre maître directeur père seigneur et tout mais l'appellation wana na biloko wana nyonso ezongi elongo na bilamba na bamafuta wana ezongi lelo na mokili non ça c'est la déviation ça c'est la voie de Balaam wana ezali destruction ya mosala na Nzambe si vous êtes serviteur vous ne pouvez pas détruire ce que vous êtes venu construire vous avez été appelé à être co-ouvrier avec Dieu mpona kotonga ndako ya Nzambe ndako spirituel apôtre oui toujours batisaka bamoke po toleka koéclairci bana na Nzambe na likambo monene oyo Nzambe apesi biso na mboka ya biso ya Congo ya kozala nayo mpona koéclairci biso vraiment bisika towuti na bisika tozokende bon nakolanda yo ndenge ozoloba koyoka basali ya Nzambe neti ya biso nazoki na lavanda mingi pene mpa na biso bacongolais po tokanisaka ntango moso ndele Nzambe alosela biso te alobelaka bakoko na biso te to batata na biso te na mosala ya Nzambe oyo toza nango lelo tokomona prophétie yango oyo ezalaka ya basimon kimbangu ya bapapa na biso ebi na bala na basala Nzambe mosusu Nzambe avisitaka bango na ya lelo différence wana ekoti par rapport à nini mpo liboso oyoka simon kimbangu azala makambo aloba mpo na mboka oyo epuis lelo tozovivre yango bapapa ebi na bala baloba makambo mpo na mboka lelo tozotambola na kati ya matambe pourquoi baoyo ya lelo tozo kodiscerne te mpe kocomprendre te eloko mpenza nini Nzambe azololela bango mpo na génération na biso na mboka na biso Congo en dehors ya bokabwani oyo Kimbangizi akotisi mais est ce que so omoni balakisi Kimbangu alati costume alataka aliputa bango bapesaki kombo tata liputa mpo na nini mpo soki alingaki honneur mbele bapesaki bambongo mpe alingaki ayokana na bakolon balingaki bapesa ye babi koloba te mais simba oyo te kaka Yesu tala biso toyaki na recommandation telle bayaki na recommandation ya 3C conquête civilisation nani conquérir et puis civiliser nako nani se ya misatu na bosani se wana nde oyo bazwaki lokola mot d'ordre mais papa Kimbangu akotaki nango te atikali alati simplement parce que azalaki na akoyaki te na nani na épreuve rude épreuve ya survie bandeko ndenge tozoloba lelo bakoyi na épreuve ya survie balingi bayebana balingi bakoma kombo na bango na mokili mais soki okomi kombo na mokili na livre ya souvenir ya Nzambe okozala te bakomi na mur ya place ya église avec le révérend Songolo ye amiti révérend bakomi na kati na babiloko nyonso bango baza kozwa po bakoka na komata mais kasi nkolo alingi bongo te o ndenge otuni nga zongela moke esika otuni na parti ya suka olobi nalobi bapotre ya kala to baprofete ya kala bapapa edi na donc bazalaki kozwa bamessage ya Nzambe mpo na mboka na biso mais pourquoi
pourquoi les génération il y a ma prophète soi-disant grand prophète big prophète archi-prophète pourquoi ils sont incapables il y a un message il y a un mot et puis il y a une manière normale pour tout le monde appelle à matambi pour kolo basakanaka na été soko pesi mukongo apesi mukongo mais kolo aza dictateur te pour abanda ko bomba pour batumi bakansa soki muto akufi ndebe za kanda ya nzambe te kolo azotikela bango temps pour bakoka ko changer tango signaki engagement ya kokoma mosala na nzambe eza po sela ye nzambe aza na ngolu oyo babengi grâce atikeli autant wana ya grâce mais tant ya grâce eza perpétuel te parce que le royaume des cieux c'est pas le royaume ya grâce te ezali ya baoyo bakozala violent nde bango bako acquérir bokonzi na nzambe donc bandeko lelo baza kozwa maloba na nkolo te parce que bazongi kati na religion oyo nayebisaki yo awa pardon que nkolo yesu azoyebisa bafarisien bino bolingi boboma mosala na nzambe mpo na batradition na bino na bonkoko na bino parce que bango balingaki bamitia boye bareproche nkolo mpo na basali na ye bakende kobuka masangu batamboli mwa voyage molai bazalaki na nzala balia lisango alors nkolo alobaki bino bolingi bobebisa mosala na nkolo mpo na tradition na bino alors tradition wana philosophie wana makambo oyo bato aza koimagine makambo ya bato nde lelo ezali mpa na bandeko mpo nakoma moto monene il faut naloba boye mpo bayeba ngai il faut naloba ke délivrance ezali ndeko ngai nde nazosala naso natieli oyo loboko obiki délivrance elingi koba na kokweyisa motu bongo bademo bakobima lelo ozokoyoka na kati na église bango bakosolola na nkolo ndenge nini parce que bazosolola na Satan. Alors que dans l'église, nous ne pouvons entendre seule la voix, que seule la voix de notre Seigneur. Mais le loco pasteur a dit, Yos, démon nini? Quel démon a yo? Démon a péché que combo na ye. Na kati na lieu ba bengi église. A péché réponse à ngai démon tel. Boza combien? Tozali 200. Ye bosali na nzambe azo dialoguer na ba démon. Na place o ba bengi zandako ya nzambe. Mais vous autres sont troublés là. Vous êtes troublés, vous êtes troublés, vous êtes troublés. Yo bien côté. Te toyo kaka. Mais ngai na do vivre. Mais bango siko bazo baki bango nzamba pesi bonde makuwa. Ndengala ba démon na kata bazo to ya bato. Nzamba lobi boye, baoyo baboy kondima évangile na tikeli bango mulimo oyo ya égarement et simba bango. Donc baoyo nyonso basala ba pratique. Ils sont dans l'égarement. Ça déjà la kata égarement. Dans l'égarement frère. Vraiment. Oui. Yo nakati na ndako ya même dans nos familles. Nga za marié, yo za marié. Na ndako ata soki mama na papa baza na problème, mama azotika mwa temps ayoka na papa aloba. Mais soko okuti oyo alobi, eza mwa confusion. Bongo sikoyo nkolo na biso. Na biseki yo ne bandeli. Na lobi kozanga ya kososo la Genèse chapitre 1. Verset 2 na verset 28 koya kokita tango nzamba za kosala koya kobimisa mwasi na kati ya mopanzi biloko wana nyonso zopesa mobulu na lelo musala na nzambe ndenge zotambola tala moto akende kozala na kati na ndako ya nkolo Satan aloba na abanda koloba na munoko pardon après sa réponse na musala ya nzambe abibiso tozali awa tozali autant bazawana et puis ensuite on moto soi-disant ayamba Jésus le Seigneur personne et l'homme le sous va ko essayer le sous va lobi que azana ba démon mususu yao na pesi le moindre évangéliste Roger Baka alobagabi et ça va mettre famille donné Bible le dit dans son palais tout ce qui est gloire donc ce qui déjà dans son palais c'est sous gloire te comme ngai no komba tata moi c'est que également ça c'est que exactement confirmation mais zali kambo ya lokuta te okati ndeko lokoti yango to imaginer a imaginer te
azosala nzambe biloko ebele ezobima na kati na monoko na ndeko Roger Baka bato bazwa yango lokola liseki te. Même tant que vous avez na découverte oyo ya makambo oyo science ezosala na makambo oyo loge za ko sala. Non, ce n'est pas de la blague. Nous sommes régis par un système où Nkolo alobaki abike n'aimez pas le monde. Pourquoi? Parce que abengana ki oyo azalaki pa na ye abwaki ye na se. Et tant que ye na se azako ba na Nkolo même tant que Nkolo ye na kati na nzoto alobaki na alobi et si tu veux saute, je te donnerai tout ça parce que cela m'a été donné. Azako ba nini? Bokonzi ya mokili soki yo fukameli ngai ngana kopesa yo. Bandeko wana bazako sala bazosala na nguya na Nkolo te bazako loba na biso alobi bayo bazosala ba miracle biso sala te basi basili bazala bona bo. Non, bazokela bato ba jalousie te, jalousie zate. Bango bazande dans l'égarement et ils entraînent le peuple de Dieu dans l'égarement où Nkolo alobi que si un aveugle conduit l'autre, bango bazokela na liboulou. Si un aveugle conduit l'autre, bango nyonso suka na bango eza na liboulou. Minute na biso et comme penza na suka et ndenge toyosaki bino bolemba te boko bakolanda biso ntango iso apôtre azali soki Jésus-Christ na nazongi te biso tozali toujours kocontinue parce que 120 ans nde tokotika mokili oyo lokola Moïse. Donc tokobanda ozala wana ntango nyonso oloba oyo etali histoire de l'église de réveil. Eza na makambo ebele oyo tokoloba, eza na makambo ebele esengeli elima mpo libota na Nzambe mpe bakososola nini oyo Nzambe asala to abongisa mpo na biso bao tozala koyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na biso. Apôtre mpo na lelo nini mpenza libota na Nzambe basimba par rapport ya émission ya lelo? Ya liboso ezali bolingo ya Nzambe epa na biso bato. C'est pour cela atiki biso na note ke tolongwa po matoi na biso toyoka liloba na ye tozwa tan ya kobongwana. Donc tokoki te ata toza koloba bandeko baza kati na égarement eza te ke toyini bango te. Eza te ke toza kobundisa motu te. Mais toza kopesa mbela bandeko bozonga tozonga. Revenez à moi et je reviendrai à vous. Nkolo na biso azoloba bongo. Donc on a koloba ke le peuple de Dieu va retenir ezali tozonga epa na Nzambe. Pona cheno yo kolanda. Nga na talisaka bana na nga na ndako na mama na lobi. Tala bandeko soki baza koyemba nzembo ya adoration. Omoni mutu azo mitala ye moko na nzoto. Alors que l'adoration s'est adressée à Dieu. Oza kotala soki mama aza na position en nzoto kuna na simaza munene bo azo baluka zo tala yango ndenge zo ningana. Pasteur pe azo tala yango ndenge zo ningana. Mais ozo tala poso ezo kufa ou bien ozo tala gloire ozo pesa na Nzambe. Et la musique là suscite des émotions et ba émotion wana mutu abosani kaza ko adorer Nkolo akomi kotala nzoto na ye. Et ça na sengi te tozonga epa na Nzambe. Tozonga epai na Nzambe nde wana ezalaki maloba na biso ya suka mokolo lelo kola pambola bino nyonso bayebolandi émission na biso oyo tozolobela historique de l'église de réveil tozana esili te tokokontinue tozana oyo topesi merci na apôtre Anatole Nzambe apambola libota mobimba mbote mpe na mama na bana nyonso na ndako sika bazali topesi mpe mbote na le moindre le plus petit de tous les serviteurs de Dieu Nazan esenga koyoka ke babi Jean Shoah déjà na ba 1967 azali ko bibenga le moindre. Donc kola pambolo le moindre biso kozali pambola libota mobimba. Nzambe apambola ndeko azana sima kamera Yoshi Lusilao kola pambola yo apambola. Amen. Nzambe apambola merveille oyo azali ko na so montaka émission oyo kola pambola yo apesa okinya apambola pe na régie kuna ndeko na biso Ris et apambola pe ndeko Jérémie kimia ezala bota na bino na pamboli to ya libota pe mwasi na bana ndako na pesi emote Nzambe apambola bino tomani balasi. Amen. Bye bye.